Salut et bienvenue sur Australie Congo avec Nansika Chulembo. Aujourd'hui, nous allons parler de Papa Paul. Papa Paul, azabon congolais, ou avani na Belgique, bino tubo mona ki na réseaux sociaux. Nenge ba vidéo na ferme na e ba biblo tuba ke na matika telo te. Alors, ils sont tristes, n'est-ce pas? Ils sont vraiment tristes et touchants. Alors, ce qui est encore très touchant, je vais vous montrer une vidéo en pleine action au boulot na Belgique. Et ça triste parce que bon on est bon à passer donc bon azo lokota te et puis on bon on azo souffrir et asa na neige ezo kwea asa wana na nzela azo teka ba produit na ye azo teka ba kwanga na ye donc ça coûte teka ça business moko ya munene mais asa vraiment na volonté wana na ezala moyi mbula ou neige asa wana pe ba qu'il pleuve ou qu'il neige asa wana. Alors c'est la mon business na mon bon na mki azo science. Et puis je vais vous dire quelque chose hein. Ce que ça na poto mboka mundele quelque part, je te dis au science vraiment bon au travail au science mbongo au tina on a Kinshasa pour ça business ou en Afrique. On a vraiment à féliciter pour essayer à vraiment discipline. Pour oui bon eza tout ce que na musala bon eza mais eza te que aux on vandi aux ananda ba facture à payer. Ma facture à payer c'est belé mais ceux qui m'ont vraiment à se discipliner bongo à se priver un bilot qui est belé à 500 mon à passer à mouké à qui ne coûte la business na e bozo mon na e bo lieb na bilo na e bo kimi et ça vraiment méchant, c'est vraiment trop méchant. Il y a les gens qui souffrent, tout le monde au hasard en boka mundela bon e quoi raté et quoi raté mutunyo soit souffraka et ça quand on a Kinshasa bon on peut quoi raté donc mutunyo soit souffrir pour nous bon aux anango ou muki aux anango il faut souffrir il faut qu'on bimaka il faut qu'on se sacrifier OK ou muki bon on a ce que oh et peut ça faire bande comme sous courage ndenge nini baki na Afrique ou na Kinshasa pour baki quoi investir deux vraiment parce que pour investir il faut continuer comme ça là bon ekotaka nde ko banotina kuna business et mataka. Alors ceux qui net yo otiki musala OK kuna yo simate de faux ana batmo ya confiance bata confiance au baza kuna ba olandelo ba business na ba olanda ba faire na yo ba aider ba selo musala bien parvenir pesa la bien pour yo poser un courage wana ya continuer toujours ko soutenir ba faire na yo. Alors boy qui to côté hein. Mais Papa Paul, bah na Belgique vraiment, bon soutenir Papa Paul, bah business na eke de liboso. Wanga congolais. Wanga 1 euro hein, 1 euro kwanga. Congolais la buka. Vraiment. Wanga 1 euro. Pepele me libe onela. Ozana ye. On a bien la voiture par les chiffres. Ça va qui c'est. Attends d'abord. Ah. Vous n'allez pas sortir. Bon, Congo, on les a fermés. Congo, on doit changer. Là, il est là. Na uti poto bata poto basala eloko te metala mambo sala nga aninga musuna poto boseka biso to sala eloko te na sali ferme na kwangwe metala mambo salinga olongoli biloko nyonso banyama nyonso oke na bango siko na obetela muninga nini lisolo yaka na kwango somba zamba ama we nga na uti mboka mususu na vanda na Belgique na ye na tongi bato basala kawa ba congolaise na ba congolais mais tala mambo salinga ferme tikali vide nyama zate nde soso azate pusa kuna bamona me bolobi kaka Kisekedi abongisa mboka Kisekedi abongisa mboka metala mambo osala soso te eloko te nyama te moyena ntokita kote bamabata basila eza te
Siko na kobetela ndeko nini Congolais na Belgique lisolo aya po asala makambo na mboka na ye. Congolais lamuka n'esprit. Tande bosalinga. Bon mutaboya ye place ya chaka mbongo ne nyoso. Bolingi na sala avese na kufa. Oyo tika na mbongo olie sabana no. Ubi oliango na libu. Nzamba pambola bino.